Allô, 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 ma maman qui j'en prenne. Aïe, abungi, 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 aïe, les sous, yé, wana, yende, maman, la bango. Boni, boza, bien, Nicolo, hein? Wow, na yé, les sous, ma maman. Boni, boza, bien, hein? Excusez, na yé. Ba maman, ebele, ba benga, maman, jake, oza, wapi, maman, jake, oza, wapi, e, wou, meli, ozo, mona, na te, bandolo, baki, biloko, ezo, ya, ba maman, na pamboli, bino. Na kombo na Yesu na pesi mutu nyoso alanda ngai na o asabona na o asabonate na pesi binombote na kombo na Yesu ngana lisusu jaki ngala TV na ye boni boza bien ngape na za bien par la grâce de Dieu zamba bateli ngai na ibi ka bateli pe na bino lelo to ko melobe za ye sinote libota yan so to za bien par la grâce de Dieu na u meli we Na umeli, na zako zela biloko, me, biloko ezalaki nango, ba ona yaka nango, ta ona kende tirki, biloko ezalaki nano me, na zalaki na misala ebele ya osala. Ba mama nanga lelo na kozwa tante, na lubape mingite. Na bimaki na koti na bibon, na sayela ba mama nanga e, e miso efale na titilakisa bino bilaba depuis semaine passe, me na zozwa tante. Mosalo soko koti, eza... Eza pas cité, mais eza moi pas si, moussala ndako, dona loba tuzu apari moussala ou naya kola ksabino bilamba na zapi na makamuna na moussousu na salaka. Oui, ya mwano mwana er moko na limwe, er moko na bimi. Sinote, zamba bateli, makambo ya sika, makambo ya kitoko, ezo kontine kaka. Ba mama nanga maputa, ba mama ebele, botindi, ba foto ya kalakala, biloko ezo ya pe ya ba maputa, hein. Oui, ba maputa oyo nasina tongi saki, paske na sala ande nini. So na komi pembeni pona kende, natinda ka deja, babando tonga tonga, meno esplike bina mwope sima. Wana, tokota na makambo wana te, me, lelo to ye nano pona babilamba. Ba saki, ba mapapa, babiloko, na ebite so kinyonso wana na okuka lelo te. Ona biloba, ona kolakisa na lakisi, ona okuka te, mbala sima. Alo, na ina bandano na batwa sika oyo, bazo ya... Na ebite so boyo kako bolanda te mena loba omwe. So ke zambala noa li boso oye, otali elamba o sepeli nango, osali capture ekran, otindelinga. Koko melanga te, nasea emiso oke mama jaki tindelanga nimero, natinda te. Pukwa? Nimero natia ka tuzu. Na loba ango sak ju, sak fwa. Na kalana zako tinda nga mwona onde batu pwa mwona te mena mwoni onde, petetri zaka batu ba ya kakako... ko sala n'importe quoi alors natinda na ngali soute parce que batu nyonso yo bazo benga butu moyi numéro ezala toujours affiché wana bon ayite yo komelanga toujours que natinda lo numéro na ayite so mona ka to mona te en tout cas je m'excuse mais natinda te parce que natia ka toujours numéro baninga bazo benga nga bazo zwanga mais yo toujours komaka en tout cas désolé alors so ki oyé ezambala no ali boso ngala le ambonga mutu te pona bato bazo banga peut-être o ndenge nini koleka kanga photo na yo numéro o nga nazotia eza numéro nga na téléphone eza numéro a WhatsApp okomika ka Jackie koko mamungala te enregistrer numéro na nga na téléphone na yo lukanga na WhatsApp osali capture écran otindelinga photo ya elamba soki elamba eza na opeso pri soki eza te na opeso pe eza te alors soki ezali na opeso pri soto yokani bien eloko ali boso na sengaka eza adresse otindelinga na adresse na yo na zui numéro pardon na zui adresse non na ke na poste na ilamba na yo na ke na pese poste a ko pese zangaite bango ba meziraka biso to sala ngona ndako te o ko pese na ndako na pese na bango na ndenge ba meziraka na to sala ngo te biro a poste ko pese ilamba na yo a ebisinga ilamba ko e ko ma France e ko ma Belgique e ko ma Londres e ko ma soki wapi Irlande partout et kenda ka Suisse bilamba nga kenda partout tin Afrique du Sud ba ebisanga ke no écouter autant après wala ndena na ebisikolo elamba ali soko za d'accord ndena tindelo identité nanga nde osalelinga e swati oyo swati o mwato tanga suba kombo ezate soko tindelinga e photo wana ya ba papier to tinda kabiso so to yebi nde sima na ko tindela yo siko yo na zongi na poste na kesi ko poster elamba na yo soki na tindelo elamba Non, kanga photo ya boîte na yo, na adresse na yo, na tindelio, na numéro a suivi, na tindelio. De biloko ebunga kate. Ba misusu mono tindele biloko après 3-4 jours, mama jaki, na kena poste kuna baloyi ba yebi, la mamu tunolo ba yebi. Se nanga sika ye, sika zana, France ki France te, ifo ezala.
Ayesika. Oh, na kena pose kuna balubi kutu numero oyo adreso ba yebi angote weloko moko na pose zate na bia ya soko yebi te basenga ka balubi mama jaki. Na lingi na yeba ilamba nange kumi na nuvo nini. Paske ba tuebele ba yeba tende ni na kukota ni numero ya suivi po lande la biloko na yo. Alo, ngana kuzwa siko numero na yo so zana poso yeba kumi na nuvo nini par exemple uza prese. Na wakota Natali, na ebi siope na kangana foto, na tinde liyo na bitala, eza na nzela pe bazo la tse, tika li kombe de jou. Be bo panika kate batu asika, biloko yiko maka. Banda na bando teka biloko na ngana ling, depi ane pase ti lelo. Mutu a deklara ke te, ke o ngai biloko na ngana banda ekenda na mona te, umbongo na abalia no. Wane ya musala na ngate. Na komisa biloko na ngati, pa la grace de Dieu, biloko yiko maka ti na source. Vrema alo, na luba mingi te, na yele loko prezante biloko, o na ko prezante no prezante, plasi no suka na suki, a la prochaine to continue kome abitidi. Bo bo misa biloko te, na bo misa su te. Ufami si biloko apre, no, na sala ngo su te, paske na zwa ma yele bele. Alo soki, uza na po so sula, na nga to sula nguwa wa te, ubengi nga to sulula. Me na bo misa na nga su su te. Uwe po na uza la vima onet. Merci. Le mesazi o na ngana komisa. Ba mama, papa uti Turki. Auti Turki pona ba senti po ba senti nyo ceci la ki otika la ki ezala ki so 4 ou 5 ya ba couleur hein ba couleur différent noir et noir tout ici la ki en tout cas o ngana zoluba bato ba na Turki ba zola ndangai bato ba za na Europe ba kenda Turki ba zola ndangai ba refouler bato na nouveau moko imaginete tango biso to kenda ka ezaki ka no non non moi oyo moi o te ezaki moi passé to kuta ki bato bazo refoule kutu na miso na ngaba mwana mama moko to mwana mama moko mundele bakangie pa ba polisi ba refoule bato siko bato bazo refoule eza bato ba osela ba omisala tango bazo refoule ba bazo zawe bate ke bazo kwesa ekonomi ya mboka ali bakolo magaze pe na kanda wana nyoso ba matise li biso ba inosamo we oyo marsan biloko biloko e mati ba mama papa linga ki asoma ba sentir te mena bonde la ke na bite somba ata oyo ikomona na ba oba ozanga bazangi paske biloko imati ayi singa bija ki biloko imati na bibo na ibi ka dena ko na sola na bango no baksira bino mwa keke soze o ako somba sombi na koma sateke na koma na mbongo ibele di kola ba senti ba nini non mwa keke soze paske ba senti na nga iza veritable kwi 100% bato ba somba senti na nga isi basi ba zu ya mwe pana bango ba zu abrike ba pelisa ubatia na moto ezi kate iza vraiment originale. Le ba senti le mati makasi mais abunda ne azui moi quelque senti donc c'est ça ba mama to bandine la bonne lo ba mingite hein na linga solo ba mingite na za occupé toujours mama jaki occupé mais c'est l'autre na za mama mère de quatre femmes mariées pona ba ba ebingate donc c'est ça ndako il faut ça la autre la bo ken de ba isoro ana ken de zoma to ko makuna te to bandi na onga na lati soko sepeli nango kangi photo tinde comme habitude. Donc, ce makambo eza, comme nazawa na to bando lo baka ke, nazala ka kufanda lo ba lo ba lo ba na ilengite. Ok, ma mama? Alors, to bandi na oyo. Oyo, eza assemble, me assemble oyo kamusingai. Eza 46. Ba mama nangai, na lo baki eloko moko, tona ba bilamba ba afrike. Ba robe na biso ba afrike, ou ba mabaya afrike na kati koto yo ba kumakate. Poni ni nano to komi na nouveau anate. Me omoni oyo eza oteka na lati eza na etiketi nango. Oyo bilamba ba mindele eza na numero na kati. O nga na lati eza numero 46. Tala tai na yo bien. Kota na chambre na yo, tala na garderobe, zwa elamba na yo, tala yo lata kata e nini. Soko eza tai boy, eza tai boy. Eza na bilamba mususu na kolata ango kalate apre oyo na kolata ango basale ango na sisteme ya Europe. Na Europe, wana ezali 46. Na Europe, États-Unis eza 16. Mexique eza soki 30 combien wana. Wana au moins bato Europe ba se retrouve mbala moko. Oyo siko eza ba seri ona utai kote ka wana eza taille 46, 44, 46, 48, 50. Donc oyo oyo. Mais ongana lati eza taille 46. Eza munene kama singa tala ndenge eza. Tala 46. Donc, ngana naza entre 46, 48. Ok, ma mama, naza entre 46, 40. Eza na bilamba, mususu mwana nalati 48. Mususu nalati 46. Ça dépend. Eza mounene. Tala. Naza na naye na bakola, hein. Ba sirklis, bakola, biloko ebele, mais. Na otala, soki lelo, na okoka, ko prezate yonso.
yangoyo. Wow, yangoyo. Yangu meme ba mama. We. Oh, mai zo bombo anzoto. Yende mama na bango. Tuzu. Mukansi na bosa ni bino ha. Toye awa na kumbeli bino fendi. Ewa mama. Na kumbeli bino fendi ya noa fendi esili ba mama boli misanga. Mais semaine oyo to banda. Tamono soki video oyo leki video mususu wana na présenter bino ba fendi. Ya ba couleur nyonso ba marque nyonso bozela. Oui, ba mama, o moni ba jale ya biloko aboyi. Oyo basi bazui. Mais oya semaine prochaine na kozwango. Na moko nango pe na présenter kana video eleka ki ba oyo oleza la vert ezaki orange. Nzoto nango ezaki noir si je me trompe pas. Ezaika moko ise kendaki. Oyo yaki mi bale ekeyi. Eza bo eza fendi. Eza fendi. Me bozo angote eza mutu. Me ezo ya. O ezo ya. Alo ya noir nango pe yaki mi bale ekeyi. Moko nango ya ngoyo. Me ya noir moko ezo ya wana. Kafu kafu. Eza tache tache ya noir, blanc. Me en tout cas. Osali kaptire kan. Otindi oke ba mama. Ya ngoyo. Sala capture écran au tindi comme ça n'a pas surpris tous à tenter à suivre yangoyo 46 oh ça 46 et bandina 44 46 48 50 à suivre yende mamana pambo pano ni fami afrique nous avoir qui va maman to lo baki to ko lo bani te ezaka kaleka to lika Barubi atana soare. Atana banzela ni sokole. Atana iglizi, atana feti, atana mini. Yo na yo. Ba mama. Nalate li bina mbosi kona saki ya Hermes. Bota la kulero yo. Wow. Ba mama, yango yo. Rien a dire. Yango yo. Yango yo. Yango yo. Osali capture écran au tindi soko lingi oyo obi mama jakina lingi oyo osali capture écran OK soko lingi robe nani assemble osali pe o ezali 48 48 ya Europe États-Unis 16 meno la sabino ta no longolango eza assemble ya kitoko ba mama balubi ende mama na bango yo na yo e ba mama to sala fiere de lete po biloko eza Nice for you. Yeah, sorry, capture it. Crab, what's in the air? My yango yo. Yango yo. Hermes. Yeah, blé. Now you take blé over. Is that blé? Nino Zambi. Oh, blé. Now you take blé. Nino Boy Bakata. Oh, then you balanine lambo yo. Nice for you. Yeah. A suivre. Bo benga, bo benga. Bo panze sango. Sabone. Bo panze sango. Like it. Mon ba commentaire ya bien. Oya ma beto bloke bino. Barobi ayaka te aye. Mama jaki ezo umela. Mama jaki ezo umela. Mama jaki ezo umela. Mama jaki boni ezo umela. Bokanga motema. Bokanga motema. Aye li suswe. Barobi yende mama na bango. O siko jin ya jin. Ewa mama. Me jin moko apete. Babi jini ya pete. Balobi okozo yango nilpa. Kake pa ki jabrone. Yende mama na bango. Voilà. Est-ce que bozo mona? Voilà. Eba mama. Wow. Mama bozo yango nilpa. Kake pa yemei. Yende mama na bango. Na kumbele bina sikoyo na Louis Vuitton. Hey, ya tala mbenge balani. Yona yoti. Hey, wapi mineti nanga? Ya yeah, ubeti siko babu moko bula pineti. Ulati yango siko na... Ba mama, balineti za melelo te ha. Balineti wana kaka mamsuwe za laki. Na prezanta ite. Wana sima. Ewa mama. Balubi ya boko za mo nilpa. Kai pa Jaki Mungala TV. Bosa boni makambwa malungeza. Eza ya makasi ya makasi. Ya yatala jini oyu. Jin nat ici. Ezala te. Tala kaka poche eza. Voilà, ba mama. Yangoyo.
Il faut n'a pas le présenter, mais nous m'a ça qui a pour ma sac et aïe belé aïe belé. Alors, n'a aussi la herbe, mon corps n'a pas stoppé pour la tabila mana va nous tomber la tombe la bassa qui a et à go banama. Ambiance à ouïe zalaka bongo. À ouïe zaka ambiance au sali capture écran au tindi. Zana la sabine la bonne auto longola. Oui, et la bas on auto longola yango yo et ça 48 Europe. 16 États-Unis, Mexique, 38. Ok, yangoyo. Par rapport à Oya Libosuana, Wane Bandika Kana 44, 46, 48, na 50. Oyo Siko, na open alati, on alati za 48. Dans 50, nango ezate. Ok, ma maman. Faut salatation. Déjà, ils ont un numéro, puis na zoe sabino toujours. Bilo pa bamindele, numéro isa. Sans cause, yon moka bizuela, et komikuna, o isa mouke talingate. Pode ano ye sabino ba numero tala nanda kuna yo koti na garderobe otali elamba na yo oyo lataka pantalon o lataka ngana na basse eba mama na na ngome yango yo na matati tse petit wapi yango e mati donc yo soki o monike na leki ona basse joa na yo e kuka yo bo tala ka tai na yo lataka isili makambo basse basse ezate. Ok, yango va vraiment au salika kapsi le cha, boutindi, à suivre. Balobi yende mamana bango, aye li susu. Wow, rien à dire, va mamana, kumbe li bino sac à Hermès, linette à Hermès, n'esprit à bien. Oh, biloko, biloko, vient à biso, pauvre, vient à biso, vient qu'est-ce que, ma maman, l'esprit a bien, na kumbeli bino, linette ya, Hermès, sac ya Hermès, l'esprit a bien, na boye kukanganani, vous comprendre, oko kanganayo comme oko tika, malubi, yeme, yende maman a bango a zongi siko na terre, yende maman a bango, l'esprit a bien, ma maman. Ah oui, ça ambiance, c'est pas une nouveauté. Hein? Bah nouveau arriva, pardon. Yangoyo, Hermès. Yangoyo. Naloba qui m'a présenté tes mains. Non, non, soit Hermès. Yapunda. Yangoyo. Donc, il y a une nette à Hermès. Ça qui a Hermès. Il y a vert, nango sikoyo, bengi. Bah, maman, nanga ya sika. Biso, oui, ça a ambiance. L'esprit a bien. Donc, oyo, oko memana nyonso lingi. Chapeau pe ezali, boza non alata chapeau. Soko lingo kanga nani. Soko lingo kanga bouton okangi, ezana bouton. Ezana sengle, na ngongande na bendi na nati koto yo. Bomoni. Donc, oko kitana yo, oko benda na yo, oko sana yon so lingi. Ba bouton ezali oko kanga bouton oko tika na yo. Yo na yo malobi eto yo nou na nou ete ivero nou na nou. Ba mama yango yo sali capture ekran otindi. Soko lingi lineti otindi. Ok? Soki po lingi saki osali capture ekran yango yo. Sala capture ekran otindi linga. Obi mama Jacquina lingi oyo. Ok? A suivre. Ya biloko leki ebele na ozwa tante. Boro eza matata. Oyo pe eza ndenge moko. Na ona mutai kula kisabino. Oyo 48. Ona lati eza 48. Ezo suka na 48. 48 ya Europe, États-Unis 16, Mexique 38 ya. C'est ça. Donc, biso na bato ya Europe, kato la data imoko na bato États-Unis. Yango ba mama oko kangano. Buto ezali. Buto eza. Buto eza. Oko kanga buton. Ezana singa nango. Donc, c'est ça. Yango. Yango. Oh, na la tiza 48. Wow. Ma tata. Alobi Mikolo Kaboué. L'esprit a bien. À suivre, ba mama. Alobi opération bleu bleu. Opération bleu bleu. Balobi kaka boy, balobi kaka boy, balobi kaka boy, opération bleu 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 bleu, opération tika tolo polele, opération tika tolo polele, n'esprit a bien. Balobi yende mamana bango, yende mamana bango.
binti yo ya gri. Ouh, elengi hein. Elengi. Osali capture kan otili. OK ba mama. Alors na uta ko la sabino Hermès moko. Oboni Hermès on ante ko la ça na la sabino. Kule moko ya blessé blessé na ebiti o aliboso. Na o ya vert. Na meme bien c'est go couleur à ma belle. Bosala ka capture kan na place na lo balo balo ba elengi te tala kafa. Oh comprendre. On a la tita 48. Tuzu na sengle na kati. Operasyon tika tolo polele yon mtoko eba. Osi lisango. Ma mama, osi lisango, osi lisango. Mama laki ezo umela, ezo umela, ezo umela. Ko umela eza kopulate. Ewa mama. Yango. Me ona moni eza mnene, eh? Pona ngaye. Elo kwa likolo kwa. Yana kitano saki. Saki yango ba mama. Osali kaptire kwa otini. Ah, na ye, bo lembanga mbaloyo. Boko lembanga ye, boko lembanga. Na kangi na ngeti nani yon sote. Ye pa zana, chapeau na ye. Oui, o azana singate. Me, azana chapeau, azapoye. O sima. Wow. Zana kamano nani ya, etirete yon soso, etirete soki. Ah, bon, on a des en tout cas, les colons ont eu un nez, mais taille 48. C'est ça. Il y a un maman. Ton les satan, mais il n'a pas le bâté. Au salga, capture l'écran. Ok, comme ça, tout sur le sur la et bandine à 40. N'a taille ni nous amis. Ça va. Va toi taille à Mickey. Bon, bien à la caca. Ok. Sola na busani 48 48 etazi nani Europe 16 etazini Mexique 42 non 30 32 ou 38 na busani na lembe a suivre fatigue maman, tu es si koyo na bataille 44, 48, 46, 50. Ba maman nangai, ba maman nangai, ba maman nangai, ba lobi, djini de ma kalate. Ba bana, bo sili sango. Ba maman, tu es libino si koyo Louis Vuitton. Ya nouveauté, ya moukele kete. Ya bien a mke na costo de ok le fete bote ka sele na yo na envelope zo ke pesa mtu ana na kati nye a ku papeli neti ya kumbi mwa keke soze poiza tala kaka mesiko ya kalite usali capture ekran utindi mama na bina ye na zona ksabino mwa saki ya ok mama paske sona lobi to la saka moko moko esimbate. Oya noir et nango. Toza na vert. Ah, il fallait na la saver vert ya musika mena na ya nango. O siko vert noir et nango hein. O sali capture l'écran ba ba mama asika. Ah, oza na oka ambiance. Yango yo. Yango yo. O eza tay 48. O eza tay 48. Eza oui, espace ezali. Yango yo. Tay 48, 44, eza 46, eza 48, 50. De o eza lokola o mususu wana te. O mususu wana ezo zala Europe 36, 38, Etats-Unis 16, eh, eza lokola 3 elandani. Me o eza bongo te, o eza siko unique. Donc tay unique. Tay unique te, eza lokola 14, ebandi na 44, o ngana la te ezali 48. Donc yango. Ezo sa lokola ebebe dans la monde ke, eh, denge tisse yango ezali. Bomoni, on dirait te, mais ezo bendana. Par rapport à ba jean wana na lata ki wana vraiment jean mais jean a pété a kiloté oui yango donc elle sali capture écran butini OK ba mama na roba mi ke dilo ko izai bere place na suka to suki wana na ina la sabino saki moko na zaka na ngona eh pardon ta na zaka na tirki ba te bene ba benga ki benga ki benga ki botali na kati e original na tiela mbana kati po evimba
yango eye ekepe mingi po nanga kubato baoleka yango eza détend ya kitoko na bolongo la chasse donc obeli osali ka capture écran utindi yango ba mama bora tete ba biloko occasion kende kuzala te shi, nani Turquie ya bato bazate ba refoulé tellement bato ba bando sala ba misala wana ba ke yo to ebi lovite profito zwe loko no bombi à suivre maman Jackie jini wana liboso nango ezande longi ya mwa sisi na jini maman Jackie nana zwite maman Jackie ndenge nini Kija blonde ndenge nini lambane esili kaka boy nana tinda ki yango liboso ndenge nini yango yo eye ya sika eye ba mama oburata ki elamboyo eza na 3 era elamba o na zongisi yango eza oyo eza robe wana to mandano na saki ya apre bona bete la bino lisolo yango usali katire ekra otindi eba mama couleur na momo tu ya mukuse nango yango yo soki oyo usali katire ekra otindi na uta ko la tabina deja oyo yo 3 sorte model moko coupe moko mais couleur différent ok ba mama alors toke pone lambo yo na mende bino ba mama ebele mama Jackie lamba wana eke yezogi bwana chance parce que zana bilamba ebele tamo papa ke esili pop kuna pe mali le bandi e zana bilamba mususu ote so lingi fo futa mbongo basa de la yo commande de commande vma mais tane zala ki muke alors Dieu merci auto Jackie ango moi quantité ko umeleza kukula yo mtu kuyana sima plita yo mtu zapaka. Una zaki akutala kaka na sabunate pale problem. Na no, yo kute kei. Yango yo eye. Tai nyonso. Una rati za tai 48. Bo tala kabila mba bien. Yesa pe loko yebendana. Uwe za jini ya pete. Yango yo. Yango yo. Na sima eza boy. Wow. Ila boy eza kaki toko ilengi kaka bandeko. Eza ilengi moko ila mboyo vraiment. Elengi moko na nouveau moko a mystique wa mama eza oyo eza robe oyo na lataka 6 fois mais ba dessin différent oya kagulu eke zongi mais elambana ezalaka na kagulu te na lataka yango avant na lataka elamba robe ave na lataka na senti bo komanda ki yango e mais na kulate la bino yango soki na lembite po boza ide a suivre sali capture ekran obengi Espia bien. Ba mama, bo pengela nga ba mama oyo bazaka sir na bango balobaka mingi te. Bo pengela nga ba mama wana. Akoti na kati ya biro, apesika bonjour. Aleki na e, ake afandi, misapileza ka che na ordinate. Baza wapi ba mama wana. Bona bango yango, tori izanga kongo. Boza wapi ba mama ya sir. Ba mama bazaka sir na bango baza wapi. Tosuki ya wapona lelo balobi boro izanga kombo. Ba mama, na loba mingi tepo bilambezo ganga. E dongola nga ya kodongola. Ona lati, wow. Ona lati eza tai 46. Na lobi bien. Ona utai kolongola eza tai 48. On a la ti, eza tay 46 sezo bendana. Hein? Ya mingi te tisi nango eza kilo ya kitoko. Pose. Na place oloba. Na oloba te. Bozo asikoyo. Tala kaka. Wow. Balobi mer na bango a yeli susu. Wow. Bon, na loba mingi te. Na kumbele bilo na moshino. Na boy korongo le tiket. Ya rouge nango eza. Oui, ya rouge bordeaux. Mamoni za musika. Kona lelo ba pantalon to suki lelo. Hein, ba sambe ya. Ya go sali ka capture écran hein, otindi. Alors to za pena bon, ona sima. Na ola ta mo robe moko, eza trois couleurs. Mais eza quand même eloko. Na zola ta mo sona sisi na koti na silvette ya na ba silvette moko eza awa. Eza ba jeune. Ba jeune mama. Ba jeune fille,
Ba jeune maman loko la biso ba oyo. Eh so la ti oza non nate. Mais oza. Et a kito ko eza simple eza kanote ki oyo eza soki nini te. Mais soko la ti na nzoto. Nzoto habite. O nzoto boya bilamba. De o mona ka ke zo ganga. Mais eza na ba mère na biso mususu ba lela o baza ta eza vraiment ya ta ya makasite. Et a ta moko eza serré zo serré contre nzoto bon. Sokoli na non biloko esere ah ya ka hein zaki ti fanda to sola a suivre sala capture écran yango yo espia bien eh hey, na bosani ba mama oyo pe e bandina 44 ona lati e bandina 44 46 le quoi ona lati za 46 48 50 donc eza 4 tailles 44 46 48 50 ouais c'est ça. On a la tise à 44. Normal. Et pardon, 46. Ben, on a la zone à G, on a 46, 48. Ça n'est pas être ici, à Ilamba. Yé, mei. Ba mama. Bo ben, que l'anga ba mama ou ba lingoza, na ba mbandate na ba fête. A koti na fête, a za yé moko. Bo ben, que l'anga ba mama wana. Ba mama ou ba lingoza, na ba mbandate na ba fête. Bo yé ba bangoti. A koti na fete ya bike na anga moko. Na sisteme ya ilamba. Balobi ilambe ganga. Sanga na loba. Na memeli bino saki ya bleso. Pe balobi eleki mingi. Tokitisi. Tote ya yu wapi. Tokitisi. Tolukeli bino mwa saki moko wa mukea. Tolukeli bino mwa saki moko wa mukea Chanel. Ok. Baba moba ni wazana. Ba mbanda tena ba fete ya koti ya bike ya zaka ya moko. Siko na memeli bino. Lineti ya ndio, wow. Mama nangai. Uwe za ndio. Baya ya oyu. Balinga uza na bambanda tena bafeti. Akoti ya ibike na anga moko. De azoya na asiransi yonso. Kwa ibike kuna na anga moko. De otomra moko. Aleluya. Ba maria. De ope pa ba maria me batubota loka abwe. Balobi kaka. Merna vino a evo luka kie yeyo. Ye oyo, moto to luka kie ye oyo, ye oyo. Baba ma, ambiance de makambo, voilà. Totiki saki awa, wow, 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 wow. Baba ma nangai. Ozo mona, voilà. Maloba mingi te. Ea mingi te ha, ezaka moko boye, me trois couleurs. Dona ana swati funa lati la bino couleur wana. Me modele yango kaka. Alors que le baba mange qui n'a mon pensé dans votre monde, je suis pas sûr qu'il y a qu'au pas sûr qu'il y a style dans vous. Mais dans lequel il y a une solution pour maman, j'ai qu'il y a toujours une solution, ma cola. Hein, ma cola, oh, yo, vraiment que non. Au lati, toi, on a hiver, ma couleur, tout, et ça, m'a présenté bino. Maman a binondé ma cambo, yango, yo. Oh, c'est quoi, blé nuit, yaya, yo, moko, ta yonso. Oh, naza, mounene, oh, libou, mouna, bon, baka libou, mou, baka libou, mou. Vos la kiti vos fanda, solisso et zoani. N'espia bien. Va maman, wow, tala mayo, to denda mingite. Po ma kamba mi neneza, n'espia bien. Bo benga. Va maman nangai. Non, luka ba mamo balingoza na bambanda te na feti baza wapi. Ba mamo balinga koza inik. So koti, atali gauche, atali droite, abi bon. Nga nanga. Nuna nu, ngana ngana, ndenga lingala, nuna nuna ndenga franse, baza wapi. O mama jaki na ali, bumu munene ya yako, inyo kwa manayote. Yona yoe, bonane, mama jaki azweli bino solution. Tala mai oyo, woo, o ver nini, citron? No, my god. Ba mama, o na buaka mina ngo eza tai 46, eh, kola eza bubanga te. Eh, n'esprit a bien ma cola buena nango sorte tout. Bosi ni sango mbalo mama jaki ezo umela malembe. Na la teli bino na linette ya Chanel. Na loba ma presente ma linette ite menon kukate. Eh, ila mbo kitoko, eh. Na zuin lo bino siko saki ya, ouni. Balenciaga, oui, Balenciaga. Ya ya vre kui. Osali capture ekran, itindi. Linette ya ngoyo, Gucci. Eh, nani Chanel, pardon. Chanel, yeyo. Yango yo.
ça la capture écran tinda on peut sortir sur l'ingé lunette au sali capture écran à lunette sur qui pour l'ingé saki au sali capture écran sak sur pour l'ingé lamba au camion photo ya lamba eba mama natika li na moko kaka ya model oyo mais couleur différent nuna nue barubi yende mama la bango ba mama ya boy oza wapi oh pe bandika lokwa ba ona utola tsana 44, 46, 48, 50. Oh, nazu yango mingi te. Nazu kaka moko donc 4, 4, 4, 3 fois ici. Potala kaba biloko yoko. Eza pièce rare. Donc, oye bo ici. Mama Jaki, yangoyo. Yangoyo, oh, nazali bumumunene ayako yon kwa manayo te. Otiek leggings na yo, kola na yo, sengle na yo. Finish. À suivre ma maman. Ça les capture l'écran. Tindé. Oh, 46. Oh, n'a pas attaqué le bosso 48. Oh, que n'a aucun bon go. Molo. Tosuki na ye. Ba maman n'a gaba, ba maman n'a gaba, ba maman n'a gaba. Oh, maman Jeki. Et la mbanoué le ki ki toko menga li boumounene. Oza wapi ba maman n'a gaba. Ba lobi na soirée yo na yo. Ba couleur au cousin mille pas kaki pa ki japron jaki mungala tv yango yo ba mama na kumbeli bino sibona saki ya Chanel saki ye tour ali boso nyonso esi la ki e pe mingi te ezaka trois ya noir trois we eza trois so na bosanite na memeli bino na ya viton yeyo we voilà. Ya oteka, hein? Ba linete nyonso na lati awa, ba Hermes, ba Chanel, tu, eza oteka. Donc, na luba no laksate, metala kaka, ba ilamba kitoko, bifoka linete, tala kaka. Ba robe ya matata boy, esengene eza kaka na ba linete, po, lengyoyo. Tala, yangoyo, ba mamo, sali kaka, tire, kranto suki awa. Na zeka, tuwa kule, yangoyo, wow. Da, oh, koti nona feti, kwa ya, lila na yondengo lingi. Barubi ende mama bango tandenge mtezo ngenga lia ndengo lingi o ngali bumunene ese lote ya yato bata miti eza sware o kena wana ba okazo nyoso o banga te o na lati eza tae 48 wow eza tina se ha na lati talo me ha tala eza tina se eza boy na prezante bino angu ha na prezanta kite ha awa nyoso eza ukanga maboko eza awa nyoso eza ukanga na sende bafungoli alo na seso za na leggings yali bobanga te na zaki solution nyoso kombo na nga mer solution malobi ba solution eza koto ewa kulero yonde ngai bon mwana loba mingi ata ba mama tosuki awa soko lingili neto sali capture ekran otindi yangoyo zela voilà yango ok osali capture écran otindi sopo lingi robe osali capture écran sikoyo toke na nini na evite totala kaka sangisa asuwe ba mama okoti na robe ya jean bozo ye bien asima bozo ye bien tokoti na robe ya jean bozo ye bien balobi ba boro yo ozwangu nil pa kake pa ki japron jean rob yo kanga jean rob jean tisi na espia bien da okuta mo kote musute o luka ozwate o nganana ngai yango yo eba mama tala na sima eza na singa ngoyo okobenda na yo okangi tai ona lati za tai 46 uko fungula donc yangu rien a dit Gucci oui Gucci wow Gucci espia bien baba ma tozo ata mingi te uko fungula ezo fungana uko fungula nayo yeti soki wapi yo kaka yo nayo nunanu na fungoli yo kaka uko gumba boy yo kaka
Oye za mingi te. Lokola o na zwi anoka 4. Moko pe non la tara na zwi 4. 46, 44, 46, 48, na 50. O na lati za tay 50. Yango. Eh pardon, tay 48. Yango. Na banzi bota la moti na se. Vraiment ya kitoko. Donc, bon moni mupanzi. Oui. Na mulai ya. Hey, bon bah c'est quelle okola ta nona na basket ba mama na zona que sabino biloko moko awa bon mami sapato yo eza na bonne na moko atindela na photo na laksa oana na uto sombango o na eza yanga eza assemble eza na sac na la tango na sac nango mais à côté keza eza ka juste trois assemble. Donc, soza nango posa, osali capture écran. Ok? Eza na saki nango. Nazo lata. O eza yanga, me ya boye pe kaka. Na saki nango ezali. O eza numero konde. O 40. O yangai. Alors, nan la sabino ya kote ka na. De bozwa ide. Yango, bomizu la de a ide. El moko ba biloka boye le kaka. Na feti pe. O bina bino, bino bini. Or ke oza nou a lez, confortable oyo. So boy bite botu na kisha brown. Alleluia, alleluia ba mama na yeli susu ba mama kisha brown nga yoyo. Oyo ya chate. Versas ya. Versas. O liboso na longola ki waneza ki ya guti. O ya chate. Ya chate. Robe ya jean na oye bisayo. Melange na tisi kitoko. Kitoko moko bobo ya. Wow. Le pia zana singa nae. O yeza tae 48. O na lati. Yeyo. Mabanzi na zombi sima bomoni. Sima. Koto yeza boe. Donc, rien na du. Alors, nani na presente bino nani. Eza na singa. Oko benda. Denge yo moko uko linga. Denge yo moko uko sale na uyo kaka. So, zombi sa singa boe. So, uko sale deni ni yo kaka. Donc, ya mwe. Na ina la trabino silvette we. Ba mama nanga bo sala ki commande ya nani ya ya silvette one no mokla. Mokla pardon, mokla boli misanga mokla. Ezate. Ezate. Biloka mbo ekenda na uto lo ba awa kalate. Ba refule ba tu bele mboke ka oke. Ba ba to ko fourni ba marsandise bangwa na bazo refule. Donc turki ma wato pour le moment. Bon, non, la Sabino ka oye mwana ni ya. Ba mama, osali katire ekran otindelinga. Jin mwana kitoko, kitoko makasi. O tay 48. Oui, eza frema bien. Non, la ta mwa nani silveti oyo. Non, la ki sa apren, non, la ta o msu sona la loba ki eza sexy. Eza seri mea kitoko. Wana eza basi. Mea, o non, la ta siko eza mix. Mwa se akulata mbala akulata na lembi. Maman, Ezaboy, oh poche. Ezaboy, oh papa kolata, maman kolata. Nga mo pe na longoli moko ya po biso ma li lese bandi. Yango yo. Zwa nga bien. Nande mama na bango. Ba mama, na une la te po biloko eza telma. Na na biloko bele fo na presente. Donc, osali kapti l'ekran. Otingi, otuni kaka taya. A suivre. Eza foti na eto yangoyo. O na tala ngona kati so eza. Kombe de XL yangoyo. Tuzu poche. O eza doze kabana.
yango osalika capture écran otinde. Ok ba mama, alors non là ta ce qu'il faut là ta non là ta te non présenter non fatigué de là. Oh les Louis Vuitton, oh les y a Vuitton ni on se nomme longo la mona kati a passé ba mama. Oh les y a Vuitton passé en bleu. Oh ya Vuitton, oh mana mani mi mi geza ba vie ya ba papa quoi eh pour na couleur nango yango salika capture écran wana sima o liposo salika capture écran o tivi o beza bobo we o za konte ah 3x et ezo bendana e atisi moko e bendana ka vraiment bon mon ango bon te bendata o na lati do ezo bendana eza kilo hein eza pepelete. Mais qui l'autre qui est au Liban, qui toko? Oh, attends, moi, c'est là, t'as un qui toko. Pas ma commis, moi, si t'as ma commis, moi, balité. Oh, peine à la tue, moi, balé à quoi là, t'as moi, c'est à quoi là, t'as. Alors, oh, Anna, Zapeka, yé moko, oh, Nauto, la Xana, oh, Péa, Zaye moko, oh, l'île, ça va, maman. Aïe, aïe, aïe. Oh, yo, et Zandio. Ah, ma tata, oh, Zandio. Na bimisi na nani ya na chasse na miso na bimo. Oh Dieu, oh pe 3XL, ba mama. 3XL. Yango. Tala tisi nango, zela. Bomoni. E bindana. Donc, ça sert à rien à lata. So ke eza yango, usali capture ekran, utindi. Alors, na ina lata ba silveti moko, eza ya basi. Les gens qui veulent mon coco ezza awa menola tateno la sabino vidéo nango nanzo to ya muto munene ko le kangai bo mona ndenge koti esali menola tateno la sabino asive ba mama boli misana o za versas ya blé silvette papa ya ezza blé ya kitoko o si ko ezza ya verne nango ya verne nango. Ma maman qui j'abonne Boza Wapi. Ma maman Nanga Boza Wapi. Ma maman Jackie Mungala TV Boza Wapi. Babi Sylvette Moko ya propre. Ya bien, ya look. De Boza à l'aise. Zana Kagul Nango. Boza Wapi. Ma maman Nanga. Maman, je suis arrivée à la maman, je suis arrivée à la maison, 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 je suis na à la maison, je suis arrivée à la maison, je suis arrivée à la maison, je suis arrivée à la basket. Je suis arrivée à basket yo na yo. Wow. Ubwa kamina basket yo na yo e. Yo na yo wa mama na ngai e. Yo na yo. Nana couleur nyonso. Nazo la sabino video moko. Eh ba mama. Non la sabino video moko bo wa. Bo benga bo benga. O eza tay kombe. 48. We. O eza 48 Europe. 16. États-Unis. 38. Mexique. Quelque chose comme ça voilà. Non la sabino video moko. Ah, na timne volume hein. Silvette wana eza boy. Mais non fungola botala. Je pense pas que nola tambo delo. Eza boy. Mais quand même botala ngona nzoto. Ya manekea munene. Botala ndenge lata makapo. Des fois zana dimne volume. Po musique ya bato ye yua. Manekea na munene hein. Zela. Voilà. Na botia musique. Bomonde nga zam nene, bomonde nge koti ye, do ye mwana na mukie, mezo bendana. Voilà. Bomoni, na zam nango ya mwana uto la kisabino mena ufungola. Do ke zam kuse, yesu kaka awa. Voilà. Eza Louis Vuitton. Ok, yango, yango na amu. Na uzaiku la kisabino mwana kati ya chase. Yeah, I'm going.
Ils ont pantalon. Ils ont un vélo. Ils ont bleu nuit. Ils ont un bleu. Pour moi, ils ont bien. Pour moi, ils ont bien. Donc, pour moi, ils ont bien. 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 Pour yango na uteko lata e a telma kitoko no tala so no lata le lo so kite ye pe bandi na taille 44 46 48 50. Oui, o pantalon yango o elo kwa likolo yango Louis Vuitton. Oui, yango no tala so no lata si no te Mubengi kao sali katiri itra. Utindi meaena watala. Denge sala. Alo, yango yu eba mama. Bomoni. O nanzoto. No, lata ya ver nango. Bozu wangu nanzoto denge za. Doke sisa. Ulata angu na basket. Ulata na bloko nyonsu lingi. Asuive. O, ezapo na basi ya. Ba papa. O, ezapo na ba mama. Ele me não se oba, ver, barubi, leca, ver. De barubi, foco, leca, ver, cote, le mate. Ele é mamana, bango. Ya, ya, culero, exaca, moco. Só na boa sanite. Chanel e a ver, esque na apresenta aqui? Não. Azaca, moco. Doc, é só usar na moposa, o sali captir e crã, o tindi, yango. Ok, bah non. Salut, capture l'écran au Tindi. Alors, tu me mets les binons verts. Vert en goyo. Comment est-ce que les amours sont là? Je vais vous mettre un bain d'aki. Na oya, bonsoir, je vais vous mettre un bain d'aki. Dans un moment, vous pouvez vous mettre un look. Vous pouvez vous mettre un basket. Vous pouvez vous mettre un look. Donc, c'est ça. Bien entendu, bonne maman. Ok, les appuis. Voilà. Ok. Ba mama nangai. Pona lelo nde to suki awa. Wow, tisi kitoko. Oh, epeza 48 euro. Etats-Unis 16. Mexique, soki 38. Me bata yon suiza. Nso bengi kako sali kaptire ka. Wow, si vetement kitoko. Propre. My God. Jana kitabu na nase, eh? Eza mbla eti nase. Ngande na matisi. Omani, eza ti nase. So latina basket. Tokos. Alors, je vais présenter Binoba. Et là, je vais dire que je suis un peu maman. Vous allez capturer l'écran au Tindi. À suivre. Maman, couleur est jaune, mais il y a son apprisantaki. Son apprisantaki, il y a un beau couleur est jaune. Tous en a rose, tous en a orange, tous en a jaune, tous en a noir. Lui, Vuitton. Ça, vous savez, c'est ça que vous avez dit, c'est secret, moi, c'est ça. Les bons dimanga. Moutoua, vous avez dit, c'est ça, c'est ça, uniquement, moutoua, son bambou, ils allaient à noir, ils allaient à couleur, et on s'en sort. Alors, tous ceux qui avaient. Ma maman, oh yo! Et là, série moko. Et là, 46 et 44, 46, 48, il y a 50 ici. Et là, moko, ils ont qui a bleu boy. Ils ont qui bleu. Wana ont qui na souka. Wana pe zoya, ils ont manzela. Oui. Wana ont qui na ngote. Papa, zoya ngo mingite. Mais oui, ils ont souka. Alors, on a rien à présenter. Merci, ma isa. Wow. C'est beau. Nazola que Sabino n'a ni. N'a l'aimé. Moi, non, continue, exacte. Moi, non, continue, exacte. Ça qui est un beau. Et ça, n'a abonné mon corps. Ça pas tout. Oh, ma papa, Nazala Kanango. A mon akanga, Nango. A tindela ma photo, Nango. Ben, oh, y'a un an, y'a un an, moutouya versus awa. A tout n'a pas ce qui n'a été kango, n'a pas ce qui est un ozoango. Alors, oh, y'a un ensemble. Pour les mamans, nous avons un appel, mon coyo, ils ont combien? Oui, ils ont 41, numéro 41. Assemble, n'a ça qui n'a pas. Au sali, capture l'écran, le Tindi. Là, on a eu pour la tribune, moi, non? C'est là.
nana ba sapato ebele awa eza ba kete ya kombo ba ba nini ba benga nini ba mwasi akola ta mobala akola te eza lokola kete me eza kete te omoni ona ute koloba yango ona la tia di mama yangai o eza tai kombe o karande we o karande sapato moko eza awa eza parce que na zuba ta ya minene ko ba te dire ba za ko senga ba 40 43 na biwa o bana basi ko ka moi donc so sa ni capture l'écran pour tindelinga ma peso free bon ala sabino quand même cola hein na la sabino ba cola mbangu mbangu ba mama na zo luka ba ta minene na la sa na mona te me botu ngisa materio e bisa na tai uyo ndataka oui za tai m na za na ba tai nyonso. Ok, vous voyez, il y a un collant au cycliste, il y a un collant. Mais moi, je vais présenter les athées pour les années de musique. Vous voyez, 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 voilà. Vous m'en dites bien dans la main. Vous m'en dites. Puis, Nango et ça. Mon bobé. Vous m'en dites. Et ça, c'est ce qu'on gagne. C'est ce qu'on gagne. Vous m'en dites. Bah, Sylvette, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as pris assez. Hein, ma maman. Et ça, ça colle. Oh. Malir, ici, bandit. Oh, ça, ta aimé. Oh, ça, ta aimé. Bah, ta aimé. Sous, je suis allé. 3 ici. Elle est large. 4, même 5. Ezali mena ba couleur mususu we bomoni yango bomoni e bendana o kota likolo ezo bendana mingi te po ezata ya muke we m donc yango yo bosali ka capture écran botindi bala simande na kobimisa ba couleur nyonso we nana ba couleur orange eso na bosali te c'est ça nazana noir a nazana bleu nazana oyo. Oh, fallait na pim sa zana na luka so na mona. Ba mama na moni. Na lembe na kuka so luka te so na za fatigue. Na lembe, ba mani tai oyo. Ba mani ya ende na ipse bino. O kutu ndena ingana lata na sana ngoye miso mare rezuma. Na luka kisha sa ngona ibite wa keza ki na waka awa. Oh, 5XL, wow. 5XL. Ba mani de geza. Ah, mounene. Oh, za mounene. Ba mama mounene, boza api, ba mama nanga yango yo. Bo mon denge zo benda na, hein? Voilà. Bata nyansu, ezali, oza mou, ki kete? Yaka. Oa mounene, esu ki na sen. Yango yo. Tango kuyana sima esi eke, yo mama jaki kaka lobi lobia, eh. Eza nango kaka lobi lobia, yo mtozo lalisa. Tala denge zo nginga, ya mafuta, hein? Doke, oyo, sen XL. Oyo. Couleur ou y a mon avis c'est que ba couleur tout couleur ou tala et puis elle en a c'est pela nango au P5 oui elle en a c'est pela nango et pesel ya nani ya awa hein? Ya elastique ou ana isa elastique te ke kubini soli bumu non de so ki fandi e fandi ou zali bumu nene kangi e kangi yango yo tala bon mon nengue zo benana. Donc, maintenant, on a la tango dans notre bouteille à l'angoumare résumé. Eric, bon, ma maman, à l'ingibino mingi, Zambaloula, à Pambola Bino, à la prochaine. Bisous. Bye.